Ngwame bundu ja Kongo. Ngwame bundu ja Kongo. Ngwame bundu ja Kongo. Ngwame bundu ja Kongo. Kole kukongo ya mwenyika. Ina ya tena mane mumbandwe. Mukuluza kanda ja Kongo. Mukuluza kanda ja Kongo. Kukongo ya mwenyika. Kayatela mane mumbane. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kukongo ya mwenyika. Kayatela mane mumbane. Kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Tombe ya mwenyika. Matondo mingi bama batata bandeko balandia Congo bololo kumbwa me bundu dia Congo bama batata bandeko lelo ezali ya solo pena tuka mokolo mwa mine ya poso mokolo mwa tukumisato na moko ya sanza ya zomi mobu ya koto mibale na zomi na libwa tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tuku mibale na motoba engi koloba ete ngonga ya motoba na miniti tuku mibale na motoba ya sima nzanga ezali wa bino mbuta bopelo bobala elingi koloba malamu koloba topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso balandi engunduka monene ya bakulu tobengi Congo bololo lelo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo toza na Congo die to mibale tokotia likolo na mesa Congo die to écrit par le grand maître fo mwana semi tout mwana nzambe en tout cas ya ere verso bama batata bandeko bana lisanga timati toyeba maye oyo ye azali koyebisa biso na makambo oyo ezali koleka solo pena en tout cas na mboka na biso Congo bama batata bandeko et pas en tout cas ba oyo balingi vérité te bosembo te eza kosala bango pasi pe baza kobela kipelekesi alors moto surtout oyo alingi bosembo alingi vérité tala esika ye akoki kovanda mpona ete akolanda ezali Congo bololo parce que toza ko transmettre bino intégralement le Congo die to écrit par Fumu Mwanda Semi le Walesa bama batata bandeko bana lisanga timati en tout cas toza na Congo die to mibale toyoka maye o le grand maître Fumu Mwanda Semi aza koloba pe aza kobelela pe aza kobeta sete le grand maître Fumu Mwanda Semi alobi boye soki totangi na Congo die to 3749 alobi
Une association de malfaiteurs. Bamangomba ya bamiyibi ya bato ya mabe ya misala mabe. Mangomba ya bato ya misala mabe. Des associations de malfaiteurs. Baloki. Je dis en Israël que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous en franchira. Bo na lobi na mboka na Israël. Que bokoyeba bo sembo pe bo sembo ekokangola bino. Ya solo. Mais vous dans votre monde pourri, vous dites que oh, toute vérité n'est pas bonne à dire. Donc, il faut mentir. Non, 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 non. Un grand initié Congo ne ment jamais. Car mentir, c'est faire un faux témoignage qui peut noyer et faire souffrir injustement quelqu'un. Le grand maître Fumanassem. Alobi, en tout cas, na mboka na Israël. Balobi ete. Kuna nalobaki ete bokoyeba bosembo pe bosembo ekokangola bino. Kasi epa na bino bato mokili oyo bozali akopola. Bino bato mokili oyo bozali akopola. Po na bino en tout cas, non. Oyebi makambo nyonso tu esengeli te ke okoka kolobaka na polele. Kolobaka bosembo te na miso ya bato. Oh, Alors, cela veut dire que il faut kokosa. Yango moni bandeko na biso bana somme ya mboka Congo bafandeli lokuta. Esika lokuta ezali baza koyoka esengo. Kasi moto atelemi po aloba bosembo bakomi kobamba nde mabanga. Oh non, yazali corrompi, aza traître, asalaka na Hippolyte Kanambe parce qu'il dit la vérité. Et tous ceux qui mentent, qui disent le mensonge, non, pona bango bazali bien, basalaka na Hippolyte te, baza malamu, bakumisa bango. Bama tata bandeko bana esangati mata. Alors donc, le grand maître de formation m'a dit non. Un grand initié Congo, oyo ayebi bonzambe, akosaka te, pe akokosa jamais. Pamba te, kokosa, elingi kolobake, kosala, faux témoignage, kobikola ya lokuta, oyo papi, ekoki solo pena en tout cas komema bato, na pasi, ezangatina. Bama tata bandeko. Ezali malamu te kokosa. Yango alobi, un initié Congo akosaka te. Kobuka lokuta, ezali mabe. Alors le grand maître Fumanassem apusana alobi. Alobi, Alassane Ouattara était burkinabé. Il n'est pas un Ivoirien. Oui, bien Alassane Ouattara. Oyo. Alassane Côte d'Ivoire. Donc, azalaka na Ivoirien te. Kasi azalaka na ende moto uti na Burkina Faso. Mais aye kosa na Côte d'Ivoire nini. Abomisi ba Ivoirien. A s'imposer na bokonzi na lokuta. Alassane Ouattara. Donc, azana Ivoirien te. Mopaya. Mais dès que l'Occident l'a placé au pouvoir en Côte d'Ivoire, il lui a donné la permission de tuer les Ivoiriens comme il veut. Abi, minde abite, oyo moto na biso penda soki to tie na bokonzi awa kosunga biso abome na biso ba Ivoirien. Alors, ba pese permission ya koboma bana somi ya mboka ya Côte d'Ivoire. Alassane Ouattara, mopaya, mwana Burkina Faso. Yango monaki Blaise Compaoré akimaki kuna à Côte d'Ivoire akamata bombi po ayebi kezan ndeko na ye. Sassou Nguesso tue des milliers de Bakongo, mais du moment qu'il a donné le pétrole de Bakongo de Pointe-Noire
aux Français, l'Occident lui a donné la permission de tuer les Bakongo comme il veut. Donc, moto babengi sasunge sungongala, hein? Mboshi. Lokola ya zwa pétrole, ya Bakongo, ya Pointe Noire, apesi yango gratuitement ofele na ba Français, babi yo moto malamu, zwa mindoki boma na Bakongo ndenge olingi. Sala na ndenge olingi, tokomema wana CPT. À ce moment, l'Occident n'est pas le plus des droits de l'homme. On dirait une association de malfaiteurs. Tango moto wana azosa massacre ndenge wana aza koboma kuna bakoloba kametali droit de l'homme te. On dirait que association moko ya bato ya misala mabe ya ba malfaiteur. Alobi, João Lourenço n'est pas un Angolais. C'est un gendarme katangais que l'Occident a placé au pouvoir en Angola pour mieux piller des ressources naturelles des Angolais. Oui, Lourenço, wazali président na Angola. Donc, azakana ende gendarme katangais. Azakana même pas Angolais. Et bon, poniye, zuye, tiye na bokonzi kuna, de façon que, hein, akoka soro pena en tout cas, ko yiba kita ya bana ya Angola. Pama tata bandeko. Ayiba kita ya bana ya Angola, akoka kopesa yango soro pena en tout cas, na bapaya. Po, soko za mopaya, okopie mboka wandengo lingi, pama tata bandeko bana esanga atumati. Mata ko déranger yote. Alors, c'est quoi toke na mboka na biso? Hippolyte Kanambe est un touti rwandais. Hippolyte Kanambe azali touti rwandais. Aza na ye congolais te bama batata bandeko. Il n'est pas du tout un congolais. Mais depuis que l'Occident l'a imposé au pouvoir tant qu'un faux Kabila, il tue des milliers de Congolais qui jettent dans de fausses communes. Il fait souffrir le peuple congolais qui n'est pas son peuple. Mais l'Occident le maintient et l'Occident n'est pas le plus des droits de l'homme congolais. On dirait une association de malfaiteurs. Mon Hippolyte Kanambe. O bandeko na biso babenga katuzo ndeko Kabila. Okotala vraiment bandeko na biso na mboko tali bango ti me oyo ba peuple ya ndenge nini. Moto ya za mopaya akomi ndeko na bino ndenge nini. O ndeko Kabila. Ndeko boy. Me ba yokata soni te bama tata bandeko. Hippolyte Kanambe azali touti rwandais. Il n'a rien à voir avec le Congo. Azana ata congolais te. Mais longwa mindele ba imposa ye na bokonzi na mboka na biso na kombo ya lokuta ya Joseph Kabila. Aza ko boma de milliers ya ba congolais, aza ko bwaka bango na ba fausse commune na mabulu. Aza ko faire souffrir bana somi ya mboka ya Congo. Pendant que aza na congolais te. Mais ba mindele baza ko maintenir ye kaka. Et bamindele baza koloba likambo etali droit de l'homme ya bana somi ya mboka ya Congo te. On dirait que ezali association moko lingomba moko ya bamiyibi bama tata bandeko. Au contraire, ce n'est Mwanda Nsemi qui ne soutient pas ces Rwandais que certains pays de l'Occident appellent un terroriste. Alors que l'ONU sait que Mwanda Nsemi est un non-violent, un positif. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Ok, moto surtout on ko soutenir Hippolyte Kanambe te. Oyo azali Rwandais. Lokola fumo Mwanda Nsemi aza ko soutenir Hippolyte Kanambe o azali Rwandais, azo soutenir ye te. Alors donc bamboka mosusu na mikili ya poto awa bakomi ko qualifier donc fumo Mwanda Nsemi que non ya azali terroriste e bongo na bongo bama tata bandeko. Et pourtant ONU, l'Organisation des Nations Unies, o eza na Congo e yebi malamu ete moto wana wabengi fumo Mwanda Nsemi
azali na ye moto azali non violent, donc ye abundisaka bato na bamindoki te bama batata bandeko bana esanga mathématique. Alors likambo nyonso oyo bama batata bandeko pona nini bandeko na biso jusqu'à présent toza koloba ndeke toza koloba te bazo kokoba kaka kobenga moto oyo ndeko Kabila et pourtant ce n'est pas son nom. Moto oyo azali mopaya ba imposer biso ye na bapaya po apie mboka olie to silika to benga na moto oyo azonga na mboka na ye non biso tokomi kokarese moto oyo apie mboka na biso bama tata bandeko yango likambo yango ezali na kati ya bana ya Kongo ezali nini mais olie pe bakoka solo pena en tout cas kosangana na moto oyo leader azali makasi o azali koloba o effort na kati ya mboka ete moto azali mopaya to benga na ye azonga na mboka na ye po mindele bato ba imposaki biso ye po apie mboka me eloko te balanda nde babemba mabe balanda nde bafailu mabe balanda nde ba Moïse Katumbi mabe pendant que Bemba ne dit pas un mot sur mopaya wana pendant que Fayulu qui dit que non place Hippolyte Kanambe eza na Congo etc. pendant que place Hippolyte Kanambe eza na Congo te eza na Rwanda. Moïse balanda nde Moïse Katumbi mabe pendant que Moïse Katumbi azali na association de malfaiteurs na Hippolyte Kanambe. Yango bino ba Congolais basala bino boni. E ba media toza nango eza na mikili ya poto eza na mikili na mboka ndenge moko. Moyen te bapesa ba mboka kanda bayebisa ba mboka ketala moto oyo babengi Hippolyte Kanambe aza mopaya esengeli to benga na ya zonga na mboka na ye eloko te basala bino boye boyinga boyo kwa alors mokolo mosusu bakomemela bino mokomboso ba redresser ye alors donc akomi kokonza bino na kati ya mboka po lelo bameki na Hippolyte Kanambe mopaya bondimi ye bokomi kobenga ndeko Kabila lobi bakomemela bino mokomboso bandeko avant que bamemela biso mokomboso esengeli nano to meka to découdre na mopaya oyo ya tuti Rwanda eko vandela biso na kati ya mboka tala ndenge bazo renye na bandeko na ye ndeko na ye oyo tobengi Zoe Kanambe mama leki na yo tobengi Jeannette Kanambe bama tata bandeko bana esangati mata likambo nini na biso oto se débarrasser na mopaya oyo te. Voilà les revenus à ce que tout découdre na mopaya oyo azonga na mboka na. Voilà bama tata bandeko. Donc Congo Dieu tout écrit par le grand maître Fumana Semi, Congo Dieu tout 37 49. Voilà. OK na Congo Dieu tout ami balé bama tata bandeko bana esangati mata. Congo Dieu tout ami balé za kolobela biso, Congo Dieu tout kotanga na 37 57. Eza kolobela biso likambo etali Monsieur Tshilombo ou azali soi-disant entre guillemets président de la République. Kuna le grand maître de Fumana Semi mazolo bani na likambo etali Tshilombo. Tolanda na bokebi nyonso bama tata bandeko. Le grand maître de Fumana Semi alobi boy. La femme dit président Tshisekedi. Moi si ya mokonzi ya mboka entre guillemets Monsieur Tshilombo Tshisekedi. Moi si yango ne asaini tolanda bokebi. Tout grand initié qui est capable d'aller lire dans les archives de la nature et qui se trouve dans le monde invisible, ce que le grand initié Congo appelle Simu Congo, tout grand initié donc qui est capable d'aller lire dans les archives de la nature verra que les Baluba sont des neveux de Bakongo. Initié yon surtout, un grand initié yon surtout, ou azali capable ya kokenda kotanga solo pena na archive ya nature. Hein? En tout cas, bama batata bandeko ako kuna na mon kili ya molimo na monde visible. Donc ces grands initiés Congo otobengaka donc Simo Congo parce que na mokili ya molimo tobengi yango solo pena en tout cas Simo Congo. Alors initié nyo surtout azali capable ya kokenda kuna kokenda ko consulter ba archive ya nature
Pe akoka kotanga yango akomona ete baluba bazali ba neve ya bakongo. Et les baluba ont beaucoup de belles femmes. Avant qu'ils soient mariés, Nemwandansemi disait ceci: je ne peux marier qu'une femme mokongo ou une femme moluba. Et Nemwandansemi voulait épouser une fille moluba appelée Elisa, habitant à ma campagne près de la maison de Idi Amin. Donc, baluba bazana basi kitoko bamaba tata bandeko mwindo ya ngolo. Hein? Alors, les grands-mères avant que abala, donc, fumumanda ansemi, abana koloba ete, na koki kobala kaka mwasi ya moluba, to mwasi ya mokongo. Alors, fumumanda ansemi, alinga kobala mwasi, elenge mwasi ya moluba, oyo na kombo ya Elisa, oyo avanda kasoro pena, abana kovanda soro pena na ma campagne, na ndako ya à côté ya ndako ya pembeni ya ndako ya Idi Amin. Les grand-mères fumana sem. Azaka na sué wana. Les baluba donc ont beaucoup de belles femmes. Mais puisque le président n'a pas trouvé une femme à épouser au Kasaï, il devrait venir chercher une femme chez son oncle au Congo central. Baluba bazana basi kitoko. Kasi lokola mukonzi ya mboka azwa na ye mwasi na Kasai te ya kobala, me esengeleki ya koka kuya solo pena tuka koluka mwasi epai ya oncle na ye mokongo na Congo central. Au lieu d'épouser une femme moluba ou une femme mokongo, le président Tshisekedi a épousé une femme rwandaise. Au lieu ya bala mwasi ya moluba to mwasi ya mokongo, kasi Monsieur Tulombo alias Félix ake kobala na ende donc mwasi ya tuti rwandaise. Mais en tant que grand sage bantou de la trempe de Nelson Mandela, Nemwandansemi trouve normal que le Tutsi et les Bantous, qui sont tous des Noirs, puissent se marier donc mutuellement. Cela va renforcer leur fraternité et leur entente. Je ne trouve pas donc l'inconvénient que le président soit marié à une femme rwandaise. Kasi, étant que ça, je ya race bantou, ou azali na lolenge moko ya Nelson Mandela, Nemwandansemi aza ko trouver yango normal que batuti na race bantou o bazali bango nyonso tu baindo bakoka solo pena tuka kobalana. Et puis bakoka solo pena ko renforcer fraternité bondeko bolingo na bango, fraternité boyokani na bango. Alors nakomona yango ezali inconvénient te soki président de la République abali solo pena mwasi ya motuti rwandaise. Mais seulement instrumentalisés par l'Occident, les Tutsis sont mal intentionnés des Bantous, car l'Occident a donné la sale besogne aux Tutsis de massacrer les Bantous afin que l'Occident puisse occuper les terres comme on a massacré la race rouge d'Amérique pour occuper les terres. Kasi, eloko moko ezali awa ezali nini? Mindele baza ko utiliser solo pena tuka batuti o bazali ba mal intentionné ba matata bandeko. Mindele ba pesi solo pena mosala ya salite na batuti po ete bakwa ko massacrer bana ya race bantu. Enfin que mindele bakoka solo pena ko s'occuper na mabele ya race bantu. Lokola ndenge ba massacraka donc poso ya motane na Amérique pe ba botoli bango mabele na bango. Est-ce que la race bantou baza komona en plaire ya situation oyo les grands maîtres fumana se mazolakisa bango? Mais je sais que mon neveu Tshisekedi a besoin de manger une bonne soupe. C'est cette femme toute rwandaise qui la prépare. Je sais que dans une maison
au cas où l'homme tombe malade, c'est la femme qui en souffre le plus. Oui, nayebi kasi. Ndeko na ngai, neve na ngai Tshisekedi, aza na besoin ya kolia komela supu ya malamu. Alors donc, ezali mwasi wana ya tuti rwandaise, oyo alambaka supu wana po ete ndeko na ngai, noko na ngai, neve na ngai, akoka kolia komela supu. Nayebi ya solo ke na ndako, soki mobali akomi na bokono, ezali mwasi na ye moto amonaka pasi koleka. Soko ozali na mwasi, yo mobali, tango okwei na bokono, donc ezali mwasi na yo moto amonaka pasi koleka. Et je sais que lorsque mon neveu Tshisekedi tombe malade, c'est sa femme toute rwandaise qui souffre le plus. Je sais que lorsque mon neveu Tshisekedi a des habits sales, c'est la femme toute rwandaise qui lui lave les habits. Nayebi tango noko na ngai, neve na ngai Tshisekedi, soki akwe na bokono, donc mwasi na ye, ou azali rwandaise, ou yakomona pasi na esika wana. Nayebi ya solo ete, donc neve na ngai Tshisekedi, soki azali na bilamba ya salite, ezali mwasi na ye rwandaise wana nde moto akosukolela ye bilamba. Je sais que cette femme touti rwandaise fait beaucoup de bien vis-à-vis de mon mari, de son mari, je veux dire. Le président Félix Tshisekedi, qui est mon neveu. Donc, nayebi, et que moi si na ye wana ya touti rwandaise, azo sala ebele vis-à-vis solo pena en tout cas na mobali na ye. Alors, président Félix Tshisekedi, ou azali solo pena en tout cas, un neveu na ngai. Ndenga aza kosala mosala pona Félix Tshisekedi ou azali solo pena en tout cas neve na ngai. En ma qualité de grand maître de la sagesse Congo et oncle de Baluba, je leur souhaite bon mariage. Néanmoins, moi, j'ai le Saint-Esprit dans mon cœur. C'est mon mandat qui me dit que le président Tshisekedi est en danger. Donc voilà, les grands maîtres Fumwanda Semi a sali ba révélation à Bama Tatabande. Alors bien la qualité n'a la grand maître de la sagesse Congo. Et alors, oncle Nangaye, oncle Nangaye Baluba, naza ko souhaiter bango tout simplement mariage ya malamu. Kasi ngai nazali na elimo mo santo weza na kati na ngai. Pe ezali koloba na kati ya motema na ngai. Elobi na ngai ete, en tout cas, neve na ngai, le président Tshisekedi azali en danger. Le grand maître Fumwanda Semi a sali révélation. Azali en danger. Car pendant qu'il dort, sa femme est toute rwandaise peut ouvrir la porte et faire entrer les assassins rwandais qui vont lui faire respirer du poison et demain matin, alors, nous apprendrons que le président Félix Tshisekedi est mort. En tout cas, maman, tata, bandeko, bana, lisanga, timati. Alors, le grand maître Fumwanda Semi a eu sa révélation. Alors, il y a très bien que neve na ngai Tshisekedi azali en danger. Pamba te, tango ya kolala, mwasi na yo azali tuti rwandaise, akofungola ekuke ya ndako, pe akokotisa solo pena en tout cas, bato ya misala mabe, ba assassin rwandais, oyo epai wapi, bakosala, bakokotisa solo pena poison, bakopompe poison. Alors, neve na ngai Tshisekedi akomela poison oyo. Alors, na tango wana bama batata bandeko bana lisanga timati poison ekokotela ye na nzoto lobi na tongo toko apprendre ete monsieur Tshilombo alias Félix aza na biso lisusu te akufi. Et par révélation
ba révélation ba ma batata bandeko. Les grands maîtres Fumwanse Malobakana Kabila. Laurent Désiré Kabila. Pas le faux Kabila. Hippolyte Kanambete. Alobakana Laurent Désiré Kabila. Apesa kasoro benda adajo alobi. Pakasa babeti masasi. Pakasa akui. Bama batata bandeko bana sangati mati. Après quelques temps, tu vas prendre la mort ya Laurent Désiré Kabila. Abattu dans son propre bureau par les criminels tout rwandais. Les criminels de Fumwanse Mapoussana Alobi. Alobi, pendant que le président de la République, Félix Tshisekedi dort, sa femme est toute rwandaise, peut ouvrir la porte et faire entrer les assassins rwandais qui vont massacrer le président Félix Tshisekedi avec les armes silencieuses. Et demain matin, nous apprendrons que le président Félix Tshisekedi est mort. Le grand maître Fumwanse mi aza kwa alerte. Alors bi tango président de la République Monsieur Chilombo alias Félix aza kolala mwasi na ye azali tuti rwandaise akofungula ekuke pe akokotisa solo pena banguna bandeko na ye ba assassin rwandais bakoya ko massacrer président Félix Tshisekedi na ba mindoki silencieux et lobi tokoyoka ete président Félix Tshisekedi azana bisoli susute bama tata bandeko bana isangati mati Kongo die toyo bopesa yango na Chilombo po bazaka matoi mangbongi ba christianize oyo molanda na bokebi pe botanga yango. Voilà donc les différents scénarios catastrophiques qui obligent que le président Félix doit trouver un vrai homme de Dieu pour le protéger. J'ai fait remarquer au président Félix qu'il y a beaucoup d'aventuriers parmi les pasteurs Baluba et qui se méfient d'eux et se confient à ses oncles Bakongo qui sont les seuls capables de le protéger. Habitala ba différents scénarios catastrophiques oyo eko ko melande konabiso Félix Tshisekedi. Donc monsieur Félix Tshisekedi azali obligé à koluka solo pena en tout cas un véritable homme de Dieu oyo akobomba ye akobatela ye. Alors Yangwana naza ko faire remarquer le président Félix et que ba aventurier batolo kuta batondi parmi ba pasteur ya Baluba. Et sengeli akoka solo pena ko se méfier na bango pe a se confier et pas ya ba oncle na ye ba Congo ou bazali le seul capable ya kobatela ye. Voilà liloba le grand maître Fumwanse mi et pas monsieur Félix Tshisekedi bama batata bandeko. Tout transmettre et pas na bino. Bon bazana mato ya kuyoka bakoka kuyoka. Baluba te te toyoka kite bayebisaki biso te totangi yango na kimia na mongongo ya kimia na ba émotion nyonso kampamba te mayema bimaka na monoko ya le grand maître Fumwanse mi ezalaka solo pena minene bama tata bandeko. Loibolo bateke ete toyoka kite. Est-ce que tolobi na koganga tolobi pressé tolobi pena na kimia na malembe nyonso bama tata bandeko bana isangati bati pona ete moto azali na mato ya koyoka akoka koyoka ngana sukia. Je fais que transmettre le message. Il y a le grand maître Fumwanse mi intégralement le Colandengeye a commis. Voilà. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous. Bénisse Fumwanse mi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Oh, Tata Nzambia Mukudulelo. Tala mwetu mana Afrika. Asi jilu ye malema.
Yanki data. Ngatu vote ya mutafila kanana. Vote kupeka ni badala. Visa watululuka. Visa watulilandefi. Visa watulukisa. Kani Afrika ina mpasika ka. Data zara. Tusila levo. Ukimbawu. Ya kumba. Ya umasumu kanda ya kongo kapola. Makondo londe bokolo kuzayari. Mahikwa musuma nga mubandu zanso. Mahidikilanga tenye mkyaki. Wenda musibaza kongo detidila. Wenda mumabata detidila pe. Wenda kukavinge kongo detidila. Tata Zambia Kongo dibadili geto. Masumu mama wale fukila kata. Kana vumbi na mawaki kutuke. Kana vumbi na madombe bosukala. Weti kulo bado wale fukila mo. Kongo deti vindumu kanga vabonde. Yeti mawazala kwa mani monade. Kanipasiza ndisi vyokele kiteso. Tata banzila mpasiza kongo wango. Wenda musibaza kongo detidila. Wenda mumabata detidila. Wenda kukabili kongo detidila. Tata Zambia kongo dibadili geto. Masumu makawale fukila kata. Kana vumbi na mawaki kutuke. Kana vumbi na madombe bosukala. Eti kulo bado wale fukila mo. Uwa menga weti kumanga kukongo. Uwa mantanga mukumba wena pe. Nyamyo netidila kangwa kongo. Tata bana kongo kulusu ya lunga. Wenda musibaza kongo detidila. Wenda mumabata detidila pe. Wenda kukabili kongo detidila. Tata Zambia kongo dibadili geto. Masumu makawale fukila kata. Kana vumbi na mawaki kutuke. Kana vumbi na madombe bosukala. Eti kulo bado wale fukila mo. Tafutu mulako kuchabafa. Yenze gansinga mamume kinkole. Vanisa kongo vajandu kya kitino. Mokitima meto nina umakana. Wenda musibaza kongo detidila. Wenda mumabata detidila pe. Wenda kukabili kongo detidila. Tata Zambia Kongo dibadili geto. Masumu makawale fukila kata. Kana vumbi na mawaki kutuke. Kana vumbi na madombe bosukala. Eti kulo bado wale fukila mo. Gavana tadiko basuna mangeni tadidilendi kuvuka. Ndungu lukakati lombeleko ne Tata Zambia kadiki watufanga bantutu ya Afrika. Yenge mpa watufana ntutu emu. Ndungu babana b'Afrika.